Boyebi eloko oyo babengi kindoki nde oyo elingi esalema awa. Toza na problème na mboka na biso ya oyo tozomona impunité ezalaki kosalema. Même soki bakangi mutu, bazokende na ye na prison, koyoka kaka coup de fil, rais anasema rudi, bazongi na mutu. Lelo, pendant que la justice essaie de se relever, touti koperdre kutu magistrat moko. Au lieu bapropose même ke bafutaka bamagistrat mbongo ya malonga, batia bango na condition ya ke bazala vraiment indépendant, biso toye awa na makambo ya ke o c'est-à-dire edépendre soki ndenge nini. Toyebisi bango boye: biso toza bareprésentant. Ndenge tobimi awa, le député que vous voyez dehors ici, eza baoyo balobi toza bareprésentant, toza batindami ya population. Jamais tokoki kosiéger pendant ke oyo atindaki biso alobi bosiéger te. Donc tozomona te loi wana eye mbangu mbangu kosala nini. Ndenge toza awa, bato bakotisa baproposition de loi depuis année passée, elekaka te. Oyo eye mbangu mbangu, esali même pas 10 jours, mbangu mbangu eleki na bureau d'étude te, eloko moko te. Gouvernement balobi makambo te. Soki olobi na bango e bozokende kobenga bawewa, donc bamagistrat baza bawewa, bato tu oyo bazoloba baza bawewa. Et puis balingi baréduire débat ya makambo ya justice na batribu. Biso mpe tokosenga bato ya ekolo na biso. Biso toza na makambo ya bikolo wana te. Nous estimons que toza bareprésentant ya population. Mutu moko abima aloba ke ye nde azoreprésente province boye, ye nde batindi eke akende kovote loi oyo ekoprotege ka bapoliticien oyo bazomona ke un jour bakolanda bango, système ya kanga moyibi, opération oyo tozoloba ya kanga moyibi. Donc c'est comme ça que nous nous sommes dit, tosoulever motion, tolobi na bango ke biso tolingi kodébattre na makambo oyo te. Tovandisa yango, tozonga na plénière, toloba ke bao batinda ke biso ke toreprésente bango, baboyi makambo. Bango balobi te, bango baza majorité. Majorité awa tozala combien? 500 wana balobaka eza ya lokuta, eza na badéputé oyo bayaka te depuis ebanda, bazwaka bambongo, balobelaka mpe bango te. Awa toza moke boye, ebele nde baza libanda. Nalobaki mokolo moko akolela awa, mbangu mbangu ekobanda, bureau nyonso, administration, assemblée, bokei bokokuta yango vide, bato basi bakimikimi kaka baoyo. Urgence nini na makambo ya loi oyo? Yango tolobi mo biso tobimi lokola bazoloba bao bazomanifeste baza bato te, baza bawewa te. Tokokota jamais na messe noire. On ne peut pas entrer dans un complot oyo bao batindaki biso bapekisi biso. Nde tolobi na bango, il n'y a pas question d'appartenance politique awa. Eza départ ya Kabunde te oyo bazalaki koluka soki ndenge nini. Eza loi, mobeko ekotikala. La loi est impersonnelle et générale. Sikoyo mobeko oyo ezoya, et puis la loi eza ndenge bato bazolobaloba wana te. Loi ewutaka na besoin ya population. Population nini elobi ke toza na besoin boye, ça vient répondre à quelle question? Bazorépondre biso na mutuna wana te. Ça ne vient répondre qu'à une question d'un groupe d'individus. C'est quoi cette histoire là oyo tokotala na katikati? Bazwaka biso kaka na mouvement ndenge wana. Biso toboyi kotala na katikati, batala bango moko, biso tozongi ndako. Merci.